Awa, tu vas fufu na liak. Merita. Mais pas nous Ba économie na biso pona otonga ndako ezokende na vie nanga na zao rêver na za na salle de bain munene na cuisine munene. Ya mtele lisa. Te kisasa yuto benga balobi ndeko na Londres soki akufi yo muto ofuta. Mais en assurance vie. Assurance vie basala ngo pona makamunete ya bongo. Ya Roger zo déjà assurance. Ata lelo soki liwe ye obende ngazobela bongo famille ko sekete pona mamambongo. Assurance vie eza épargne moko place zo bomba mbongo na yo en cas de que. Boule ko perdre musala na yo ou bien kufi. Bana fo badame et puis yo soko kufi fo bakundo. Nyoso wana isenga bambongo. Yango pona ba master Londres surtout en Angleterre. Mirasure et ye pona ko régler ba problème wana. Oh na sasu na musala tino ba dufuta pale ndenge benga Mirasure comprendre ona kufi fo bakundanga ba observe ndeni benga Mirasure lelo soki liwa eye lelo soki okei bat bakotika la ndenge nini na sima na yo. Est-ce que okokundama bien? Est-ce que bana na yo bakotika la na vie moko oyo bane kopesa bango tango zaki na bomoy? Est-ce que badet na yo makambo nyonso ezaki na sima na yo tango yo zaki na bomoy? Est-ce que bat bakozonga en charge? Kombo na ngezali Mireille Kato, nazali conseillère et spécialisée na makambo o etali assurance. Nazali wana pona ko aider mutu nyonso na kati ya communauté o ali koyeba assurance vie fonctionnera ndenge nini, assurance maladie critique et fonctionnera ndenge nini. Numéro na ngezali 074 59 19 64 35 074 59 19 64 35. Bobenga Mirasure pour la protection ya bino moko ya banana bino dans le futur. Ouh, mais c'est génial ça. Bonjour, Salim Bote na bande konyo so balandaka. Eco RDC, là je salue directement mon boss Jean Thibaut Chibaba. Babi papa sala mambo malamu, ami ma ba idée bien na kata site, il faut toujours ko féliciter kae jour au jour. Mbote na ba invité ba fan na biso nyonso avant que na la bino invité na biso, mbote na ba abonné na biso tout na ba obolinga fani katalea, na ba obolinga ngate, na ba obo finga, na ba obo sepela nga. Moi je vous aime énormément fani katalea fille tchocho chezaka toujours mboka nga. Na linga kabino un grand merci hein balobi Lorette Chibwa mwana boss aza boss. Donc Lorette Chibwa mwana boss aza boss dans le rôle la Fanny Katalea donc mwana boss Bob Molé ma verdict yoka hein balobi Merlin niwa balobi balobi Daniel Lebika mon fils à moi hein Nora Kalange mon fils à moi donc biso nyonso bana Jean Thibaut Chibwa un grand merci à maman Brigitte Nkongo motema ya papa Willy Nkongo et pourquoi pas na maman Jackie qui là faut pesa ming respect na ba maman baza basia mabala ano evanda na kata maboko pena na kata lisapi hein ano evandi bientôt yanga pe ovanda lelo oyo bomoni Fanny Katalea tobeta moi lisolo mukie tomoni ba mama na biso nyonso ba mama tout ya ba fan nyonso ba bonné tout ya Eco RDC ba sepelaka na émission oyo papa Jean Thibaut Chibwa abimisela ki bango ezaki na nous télé-réalité hein télé-réalité ya ba star to mona comment ba star na biso ba vivaka et après to ekokende na elubu ya ba star bomona comment ba star na biso ba lambaka comment ba star na biso ba vivaka pe ba kolamba parce que bino bokanisa misusu ba kolamba te quoi na seki po na kanda te na seki po na esengo po émission lelo etali mingi ba maman notre boss Jean Thibaut abimisi susu elubu ya ba star elubu ya bikolo eboti etumba na bilubu lelo o Fanny Katalea donc naza vraiment posé parce que oh lelo to lobela etali ba maman donc émission oyo papa Jean Thibaut abimisi susu na kata Eco RDC zabongo mateya ya ba maman linkoloba nini ezana ba donc ba sujet ekozala tellement ébélé mais na kati na plateau na ngana zanga mon côté donc je peux parler trop mais na kata plateau na ngana zanga mon côté verdict yoka 24 derrière la caméra mise au point ba moni ba moko maman nga top aza kolia moi manga na ye bonjour maman top. Bonjour Katalea, ça va? Ça va bien maman bongo yo. Par la grâce de Dieu ça va. Voilà maman top mais toujours solo la yo zanuka na titi dia kolia manga mon pe moi kabo maman top ah juste moi dessert bon dès que ça la kana santé so ko le moi dessert ça la ka et contribuer les sous na ba vitamines ba protéines dès que ça la ka yango. OK. C'est quoi je penser que
Eh bon, ndenge mabete a pensé banda ekende peut-être que maman moi nani leki kaka nda zoela. Ngam na remplacer Sarah. Sarah à l'époque na biso. Jamais. Et tu as ça matin. D'accord, maman top. Lelo sujet na biso ya lelo toye pa ina yo yonde muto za penza mieux placé ya koloba. Donc na une émission auto bimisi ya mikolo na lelo eza bongo mwasi na ndako libala ba mama na ndako mabala siko mukona lelo obombeli bango thème nini tolo baba mama na ndako mabala te mwasi na kati ndako libala po tant nyonso yesu azala ko lobe azala ko tia jamais bato en gros azala ko lobela ka mutu mwasi na ndako libala voilà aloba femme sage bâtit sa maison. Dans le village, mutu. Quitte à yom togoyoka, est-ce que parole est intéressée na yo? Le bana, et ça peut pour na yo mettre en pratique pe, tiens on a mis ça là pour au bénéficier. Le lot le bela moi c'est la katia ndako libala. Tant ba bengi moi si azanan. Moi si azan moi si oyo. Azana nous femmes soumises aux Bibles zo senga. Et de deux, Aza femme sage bâtit sa maison au Bible Zoloba. Et de trois, Aza mwasi oyo. Azo sala honneur ya mobali pe yanda kunae. Ndeye wana to bengi mwasi na kati yanda kalibala. Alingina lobela yo boy mwasi na kati libala. Yo ozwi ngolu ya kobala. Oza na kati yanda kunayo. Nini osalaka? Et le ronini au sala kata nzamba zolo ba femme sage bâtit sa maison pona yo mwasi wana ezalaka nani ezaka po babali yo eza po batio yo nini alliance na musabi eza po za kitoko eza po za pembe jamais mwasi wana oyo bazo benga mwasi na kati ya linda kwa libala eza mwasi oyo bible azo benga femme sage bâtit sa maison etanga zolo babongo nzamba tali mulaya mutute atali kitoko na yote eza mwasi ya kati ndeye wana femme sage katalia eza mwasi ya kati yango kasi ya kati ya ndenge nini ya kati ya ndako oyo azo répondre na ba critères tout pona mobali na ye bible zoloba na biso lokumu ya mobali eza pona nzambe lokumu ya mwasi ezaka pona mobali na ye toluka to contredire makambo nzambe te toluka pe to sala te ke to aider nzambe to lekisa ngona ba degré moko non to tika o ekoma monsieur ekomama donc lokumu na yo mwasi oza na kati ya libala wana eza pona mobali na yo mobali na yo est-ce que yo ozwaka soin ya mobali na yo tongo soki etani osalaka nini mwasi ya ndako o bazobenga femme sage alamukaka liboso ya mobali mobali aza ya kolala oyebi ke mobali akena musala olamuki tongo yebaka air mobali akataka pongi oso olamukaki osali déjeuner oso olamukaki otieli papa mwa otiede oso olamukaki orepasaki déjà bilamba ya papa tant papa azolamuka kutu déjà la table est déjà prête à déjeuner lataka linga koletsaka mobali na yo na choix na yo mama mobali alataka na choix na yo loki soki abanda kolata na choix na ye peut-être la moment nazaki ye moko mais maintenant là il est occupé a comme déjà homme d'autrui donc il faut dépendre na choix na yo mama léo na lingi mbai na ngalata soit corbeau noir blanc salela mobali na yo bongisa chaussure na ye bien soka lingi basket salela pondela basket na ya couleur bien ba mona changement par rapport les razala qui est moko nandenge a commis marié ba sentir vraiment que non il y a une différence entre ndeko na biso ozaki ye moko na tango abali nde mwasi ye wana nde femme sage ye wana o nzamba zozela. Nisikoyo par rapport na moni ndenge mama nanga top uti koloba o expliquer très bien ndenge nini mwasi akokozwa soin ya mobile ne na katanda mais na moni olobeli kaka mingi kolamuka sikoyo na mwasi na mwasi na mobile voilà na mwasi na mobile donc c'est que lelo ezasu et puis tant mobile abimi mbala moko ake musala rôle na ona ndako tikalini premièrement moi si qu'on a l'habitude de drame qu'on a une semaine osa une femme sale et trop sale drap va changer après 3 jours aujourd'hui drap na yo au changer mususu
obongisi badra na oya oreiller ozolandanga ozwi badra wana soko osala mwana musala gloire à Dieu soko po osala mwana musala te sukola badra na yo soki eza ebele oko tremper yango ale mosusu ozwi o remplacer wana soki eza ebele te directement ntango otremper après 1 heure ou 2 heures du temps ozwi dra wana osukoli yango de peur que lobi ezanga te na mbeto papa ntango azota musala ye kokuta eloko mosusu ya sika ozomona te ke obanda osalaka esengo mobali na yo esengo ntango mobali no azosepelaka directement mpe nzambe azopambolaka ndako wana po mwasi moto ayaka na bénédiction mwasi moto ayaka na changement mwasi moto ayaka na élévation eloko toboyaka toyeba rôle na biso bomwasi ezalaka nini bandeko na biso basi bakongole na poto bochange attitude bochange comportement nayebi te na poto bosambelaka te bomona poto ekoma lola ou bien ekoma paradis mpo na bino non bokufa lokola bakongole nde bakufaka bino mpe bokufa donc toza biso nyonso ndenge moko bobosani ke éducation oyo baparent na bino bapesaka bino ntango boza na kongo ntango boke na poto bokezwa bizala bamindele bolati biso toya mindele te okomi mobali auti musala ozomona bien ke mobali no alembi leka olamba mama ya solo wana est-ce que onero oyo ozosala wana ou bien koyo ozosala mobali na yo nzambe est-ce que azosepela nao ale ntango papa kozwa mo erreur moke bimili banda yo moto liboso banda otya makelele zala femme sage mama topa ye na émission na ye oyo napesi nanu merci na papa Chibochi Bwabwa oyo aconsidere ngai papa nzamba pambola yo oyo ndimi penza émission to bana na kolobela ba mama po trop c'est trop na lembi ba texto po na ba mama surtout ba papa bazolela katale ya ba papa bazolela ya kosakana te donc ba émission oyo mama e ana ndenga mabete mwasi ya mayele ayokaka pe atie na misala to landi na Bible to moini Sarah zai ko benga Abraham mon Seigneur yo so benga mobile no mon Seigneur au mona karate l'idolâtrie nena gumba mela mobile non azan kolo na yo kande na lobai na bilo kumu na omwasi ya pona mobile na ya pona mobile na nde mwaso na babengi femme sage après wana osali biso bozana babilo na mno ba congélateur obimisi lambaka na gu ya papa. Bon, c'est là, pardon. Maman top, tant que lobby qui est alamba na gou ya papa. Oh bah système musu c'est comment on salama, comment na papa zana musala, maman zana musala. Tant que maman zo zonga, papa qui est, siko na ba maman na biso tope bande ko na biso oh baza papa zo sala côté, maman pas zo sala côté. Bako akolamba ndenge ni to pas ko sala ndenge. Yango na zo loba, soki maman sala ka papa sala ka. Mais je ne pense pas bazara erreur moko. Soit muninga le razongaka muninga mususu a remplacer poto za pena ba fan ebele na poto mona mbali azongi na tongo nde moment na mwasa azokende avant obima c'est sacrifier pour na mobile na yo akokata pe pongi 4 heures abongi si table bien pour na mbali pas mobile alala ki na musala azoya totalement fatigué tant azoya amoni déjà mbeto eza propre amoni déjà ndako eza propre amoni déjà table eza prête à tel begou na oya lingaka amwaza na mobali balokaye mais soka zaka mobali lokwa mibali lokola toyebi lokwa moto na nzambe ale maliki ah non il faut se pela na bakado pour que la surprise okokama bakado o mobali azosala yo donc moto na nzambe nzamba pambole bisikaza ozolandanga donc il faut nani oyeba ko sepelisa ka motema mobali na nzamba ko pambola mais mobali yenda chambre salité mobali abeti libaku comme le cadre lokola yebite place au tchaka biloko papa ne mobali muso akoza tana pyjama tandine po alale po azane na choite et a peu devoir na été c'est quoi yo yebisanga mais non ana zolo pa boche quoi moto na nzambe sempako azo yokanga ozola atalea donc linga o sepelisaka motema mobali na yo soka bima libanda peut-être eza erreur na yo zonga na nunanzela bazonga na ba coutume na biso éducation na biso ba congolais voilà. Topé ba zaïrois voilà bozonga na éducation na biso otozaka nango ya kitoko koleka ba éducation ba africain nyonso bozonga nango ekosala bino bien okomona pena nde nzamba kosunga couple na bino ekozonga comme auparavant.
Mais maman top sikoyo moi question ya kotuna moi mukeza bande ko bolimbisanga parce que ngape na nkona balate o ngape na nkutu te mena ebike bientôt na kozaka na mama peka mama oyo akopesa ka ba conseil lo lenge nini ya kozala na ndako libala wana mingi na zotala couple o balobi Cyril Motema ya tabu fatu couple wana donc ba mateo penze talinde ba couple mingi même si ozape couple plate mais to ebike à la longue ba mateo estalibino so to bito kende bongo na bande ko nyoso bayaka na kati ya bar Congo Molembi donc bar Congo Roda Molembi donc bino nyoso bo participer donc na ko senga penda na papa Roda TV pendeza ya munene na mutu nyoso so na kati ya bar wana azwa pe a bénéficier pe na matea mama top na koki kotuna mwa lituna muke par rapport ya mwasi ya libala alalaka ndenge nini po abiso ba msusu mona mingi mwasa libala oka yuana usoki pantalon jean kilota jean o mamiki na kata nzoto mwasa te mama top ezo arriver pe na basi msusu pe ezo arriver na kata bandaka mabala yo en tant que maman loko oza pona kopesa conseil mateya ya ba maman donc na kata ba mateya ya ba maman oyo toza na biso na frontière te tozolo bakapo to sunga to condamner pe mutu te tozobaka peut-être mabe ezaki quelque part loka ozonga na nzela nzamba osunga na ye et les kalango moi ça libala normalement il faut sukolaka 3 fois olamuki na osukolaka 3 fois olamuki na tongo o brosser o sukoli ozolandanga tokomi ba 12 13 là aussi sikolamba wana obi ba 14 15 o sukoli na buto vont lala moi si ya libala biso kuto abasa mabala te mais tozo sukola na buto ka tielanga moi au tiède o sukoli il faut sukola papa mukola era tumbaka mbeka bien jour tumba mbeka eyeba na raté mukolo ya sepeli pe na ngongo ya sepeli il faut la kana robe de chambre tala bino penza basi mabala ba jeune fille surtout ba maman basi ba longi mibali na bango bino ba jeune fille ozaka o pilon lilo atana kongwa o ka pilon lilo yina na après libale kofi si vous ezokufa rapona po boto satin yo moi ça libalo ke la na jean est-ce que ça normal po ni ko finisa ba parents ndengwana est-ce que biso ba parents to te bino ndengwana mo so ozana mbai no pe na ndako ozana jeune fille katalea zwana nango leçon ozana mbai no na ndako kula telo mo transparent tu moi j'ai moi mukuse mo azotala na TV mo mobile no fana otala na TV olekyo ongunza miloko ozoluka loko mais ozoluka no eloko te oleki no ka ongunza mapenza ya makasi mais oyeno ko luka loko te papa mona ne ka ke sala ka moi ja papa alamuka assiette muka ça l'est bien n'est-ce pas Katalé tout le ba vérité est-ce que to bomba te nga sepela to sunga jeune fille moi ça libala na butola mpo ba ser misu pe baza bongo sukola akobosa na ko brosser te o sukoli o brosser allez olali mobali tanga zo bozo sola bepe moi fraîcheur wana dentifrice wana et puis na ndongo sukoli no wana obimaka bien et ça la ka bien papa tanga zo si maman a otumbe tumbele a ozala ka bien et puis odeur a bien ozolandanga mais ça te que yo muto alinga zo atumba etumbe zolo mupanzi est-ce que oza muto changer quand ndé na zolo ba changer bongwama so obali net par exemple mobali ya jeune garçon lokola Emilio Pena moto na nzambe aza jeune garçon obali mobali jeune lokola Saint Paco il faut à la propre ozolonanga est-ce que na kosi il faut à la propre ba jeune garçon balinga propriété tangu noso za bezo tumba mbeka atum esti tu baza bangala etumbati etumba oyo kaka etumba donc ndenge eza wana bana basi osuko ino lati robe de chambre ne peut ozolata kolatela bato robe de chambre ya kilo te il faut ezala transparent il faut eza mwa polele mama eza nzoto ya papa ya yo te est-ce que eza ya yo te yo yebisa longa katala ezaka ya yo yo zano wana ka sentinelle pona bomisango mais mukolo nango aza ngonga nyoso ya kolinga asaleli po eza ya ye le jeune fille yango wana faut brosser
moi dentifrice à moi est belé pour travailler trop la journée au brosser on a papa nika lolé mon yo bien yo moko vraiment senti que oui mon aurait commis et les comme pépé fraîcheur bien aux robe de chambre no pépé le lacho soukoli bien maman sokola ka bien ozi penza dara na ba linge wana o ya léger wana ozo koti ça penza moi musapi na yo moko wana ya ozo koti ça be ozo ça va perte blanche wana ezo bima et ozo sokola ngo penza bien yo moko vraiment ozo senti que tant on a sokoli cette fois-ci au moins vraiment que comment m'a bloqué na yo moko musapi na ezo kota lisute o senti vraiment qu'est-ce qu'on a sokwami mais soko za nka glissante et loko moko te kotika te continuer kaka. Et puis comme ça na ba otied na nzoto abo moi cité et lembisaka ba nzoto na basi sala kama ya pio ou soit glace au mini ki na yo bio moi glace na otie au vandi et ça loka bien. En tout cas, maté à ba maman, en tout cas émission oyo. Eza makasi tellement eza fin ya fin, hein verdict yoka 24 donc tellement ba maman bozo maté à côté ya kolamba, bozo pe maté à côté ya ndako libala et sala kama lamu makasi. Tozaka kapona lelo te donc ba sujet e kozala tellement ebelé. Ce qui peut poser ba sujet mususu na ba papa. Papa omoni ke mama yo kakate. Mama zaka ka muntu moko soki yo lobby ya lobby. Mama koto papa pa yo kakate papa so bimi banda tongo kokoso ka musala ti lobi na 16h azaika na musala donc botinde la biso ba sujet na bino ba question na bino tozala wana donc mama top yemo ko azana auzala wana penda pona ko répondre bino ba mama nyoso bolata ka ba jeans okozwa jeans ba miki na kata nzoto on dirait ozo bunda mama top alobi bo bunda na mutu te otikala kino pana bino te pona nini yo eba te kuno okendeli yango mwana noko na bosiko soki ndeti bazana série ya ndenge bango mo baloba kuna hiver est-ce que hiver na robe de nuit eko simba oh maman ya ba single pesa la kati ezate so robe de chambre faut zakana moko non moi c'est libalo cause na robe de chambre ta 10 au fariaka. Bon, ce comme ça l'était au dîner, non, il faut varier les choses pour que ça fatigue au chocolat qui n'a pas l'éloté. Mais tant qu'ils ont un remplaçant, ils ont un on l'a dit moussous. On l'a dit single, mais y a problème tiens. Maman, na mobile les ans hiver na été. Mobile les ans na mobile. Et puis au moins il faut ça toujours qu'à prête pour la révolution. Pour les occuper climat, les occuper et momenté. Péplacité. Esui. Makasi na changi. Et tumba tolukaka mama tapa loba lelo bongo siko côté balobi côté mingi ata kolamba na kati ya ndako libala tango mosa za kati ya ndako libala mama top na ebike yo lokwa yo moko émission ozawa na pona kopesa tolina ba maman tolini no pesa ba maman par rapport ya biloko mususu balambaka na kati ya ndako mabala. Oh, yango na otaye koloba te fo lambaka na guya papa au moins neti ba chita bokole mama chita bokole avant d'ici gikinda ba vandi ba balani ba vandi lelo ba boti ba vandi c'est kazo sa volonté mbali nae osona ndanga surtout le biti servante de Dieu Mami Nzungu ya Antoine Nzungu la servante qui chante en esprit et en vérité avant d'ici lelo Antoine Nzungu a vandi c'est kazo respecter azo sa la volonté en Nzambe azo ba ke loku moneza pona mobali nae azo respecter mobali azo sala ke mobali na afanda na ndako nae eza pour respecter bino boko respecter en côté pour anit amina tandonga la bile afandi si Freddy Bile ba fandi pourquoi bazo bota bana ayibi ke loku moneza pona mobali pona Freddy Bile ba fandi ye wana zo honorer libala nae eza likambo mama lamba guya mobali et puis basi mususu bozo mona azo servir mobali bilo mobali asilis azo lia esili Katalea biso balokele bongo te pardon mobali il faut servir ye alia atika mobali soka sisi biloko se katondite Katalea c'est crème sur moi biloko feza le belé po yebita ko yana camarade a ya yemoko point d'interrogation même si a yemoko il faut pas sentir vraiment que mobali aliaki atiki alobi pe madame merci na sala ki émission ka eko na sala ki ambisa maya mama moko nyota na pesi yembote kande na sala mbisa mai na ngana makemba lobi non alandi na eko abengi papa chibo balobi pesa nga numéro pa chibo kuntu ndayebisa kinga apese alambi mbisa mai kaka ndenga mona ki explication ndenga na pesa ki abi ma top merci pour na zo c'est la cadeau ba pesa nga na mbali ne na kombo Yesu pa chibo merci
ozolandaka donc balami mbisa alobi mobali na sisi kolia alobi merci nga alobi eza bongo ometeke quelque part mama nyota nzamba pambolo po atiraki leçon soki azaki bamosusu orgueil mbela azwaki leçon nani merci wana na mobali te puis mobali na alobi ke non mama to pazo mérité il faut azwa cadeau tu vois eza bongo tant tooloba toabata maboma te tozolobaka po esunga yo moto oza na ndako ya libala oganye motema ya mobali na yo po ozolela pe trop yo yebi te bino bosakanaka na baester Esther na ba o bazana libanda basala ka ba effort pour babosanisa bo bana bandako et puis mobali no soka zane esprit faible leko tie makelele na ndaka koma kokima makelele no ya ka po alala po yo mwaso koma radio RFI akoma kokima yo po leki makelele mais oya libanda chaka ya leso komona sokole mo makolo mo abongisele mo mbeto mona mo mopepezo leka alala ka repo na midi mona lali ozanga libala na soko zaka teche ozanga libala mais soko za penza o nzamba lobaki mobali no ye wana femme sage au bible zo loba bâti maison ndaku na ye landa matea oyo mettre en pratique ozo motema mobali na yango na katale to continuer ka toujours na toli ya ba maman en tout cas toli ya ba maman na yo moko pe Carmel babi Carmen Muluba babi Carmel Babi Carmel Mulumba ya ba Mulumba Carmel Mulumba sage na kati à Paris Babi Carmel Mulumba donc umela fanda na ngwende non parce que toli oyo ezo sala pe na biso ba jeune fille lokola Flexine la voix douce donc Flexine donc to sala na kapo biso pe to profiter na kati ya ba mate ya ba maman maman top nazana moi question moko na roko tout na par rapport ya lokwa tozaka na kati ya ndako question na pezo utaka kaka mingi na kati ya ndako na kati ya ndako mususu soko kei okuta ba toile d'araignée par-ci par-là mais oza mwasi ya ndako libala ndenge nini koto emsu papa kendake pa ya ujana na ndako ujana kuna ba toile d'araignée za kate akoye pa ya mama na kati ya ndako yoka ba toile d'araignée po nini emsu mama za mazembe mama za lipopo mama za vita imana mais yoka ba toile d'araignée mama nanga nzambe nanga mais mutu vraiment wa benga mi mutu sonda ko na ba toile d'araignée c'est que c'est grave est-ce que mobali wana vivaka wana pour mutu soka komiti na ba toile d'araignée vraiment c'est qu'elle est vraiment trop sale moi je ne pense pas mobali a sa propre avant na psycha salité pour salité ben dara na ba esprit mabe ozoyeba pour ba démon na ba esprit mabe avant na bisika salité ngo mona même bande ba kena ko évoquer na toilette pour eza bisika salité bisika ya mabe yo moi si ndako ne bota ba toile d'araignée mais c'est grave soko za ko yeba te zo ba brosse amila isomba ezana poto eza biso na africain po babenga ba émission bazona da biso ngo tina ba lubumbashi babenga nga na mbujima ikutu ba invité ngai na yebisa ke ngo kutu party bo ozolanda somba brosa mulai benda talaka tous les quatre coins ndako no mo salibala zalaka tango zokomba ndako il faut obujaka biloko ndako et puis il faut variaka kotika biloko kana position moko te même bakiti ba changeaka pe position même biloko ndako ba changera pe position là qui lelo boy après 3-4 mois et bon moi mi ekomi boy ba changera faut ko variaka ndako ekotonda toi d'arrêter pour eloko soko tika ngo za condamné wana ozui baté na CDG zo botani soko zo varier et zo permettre yo komba kabisiki zo za la ka bien moyen ben insecte biloko mabe etondelo na ndako ezate donc il faut on a et puis zakana bizaleli ya kosomba ba parfum ndako biloko ane kimisa ka ba insecte ba solo ane kimisa ka ba insecte ba parfum ndako compara ngo ekimisa ka même ba insecte na kati ndako ezaka format très important maman nanga et moi sandako donc il faut bouger ka biloko ya ndako pour de temps en temps au bouger pour de façon que biloko mabe botamate tanet ba toile d'araignée faut talaka tous les 4 coins ndako na yo ozota na salon ozota na couloir ozota na chambre et ça dépend de la position ndako non ndenge ezaleli talaka ba kwena yango pour et permettre que moi ba salité on ezala de façon d'esprit mabe et appelle soko bundisa bino te na kati ndako yango au moins la mobala komi mutu likolo au moins la mobala komi berere belé allez au lieu za peine maîtrise aux la maîtrisité allez okomi biloba njokande yo moko mama ozo ibate ko contrôler ndako na yo ya mibale katale ya nga na lobabo moi si oya benga mi moi c'est ndako il faut ça na mutema munene abota ou pas faut ça na mutema munene moi si omuso azaka mobala sali mo rere abimi na libanda pa ba camarade oyebi ono bimisi bulumba mbayi no bana ba olingete même baso balinga likamukia mbayi na kebisa na famille na ye mobali na nga salinga boy mobali na nga za bisalela boy mobali supporter
baolinga mobali no te baoyina ye mobali no famille na yo elinge famille no elinge lisusu te mobali na yo famille na yo ebano kosabote ye bao bazaka bempoli bakofinga ye epuis mobali no na bacamarade no bandolakise misape mpo na nini oexposa mobali na yo mwasi ya ndako oyo abengami mama ya ndako abombaka bolumbu ya mobali na ye mobali akosala erreur okangaki ye na mwasi ube okangi ye na basi ube okangi ye na baerreur mosusu bomba ye bomba bolumbu ya mobali na yo aza kaka mobali na yo teya ye oza mama ti na butu lere ezaka tan ya bino mibale nde moma bateyaka kokanisa to okozala kwa basi ota moni mobali na nzela soit akangi ye na erreur ou soit bayebisi ye kaka alongwe na ayoki kaka alongwe balobi mwasi mobali no afandi kuna na mwasi na ba olongwe na ndako nokwa kakati na bar okebundisa mobali na yo wana oza su mama te wana oza su mama te mobali na yo te ya et puis mwasi anda ko linga to tchaka matoi na libanda otiela mobali no ba ange gardien te otiela mobali no pe ba garde te oyo bazaka na libanda po balandela ka via mobali na yo tant mususu kaka ba wana ba yaka kofunda bango nde mtu ba via ka libala na yo et puis tant mususu oyo ayaka kofunda katale tant mso bimade na mobali na yo azoluka boka bona po ye asala nini akota zalaka sage yango bible lobi femme sage il faut zala trop sage na mobali na ope na ndako na yo ozoyokanga mama nazoloba nanga kaka nayebi te mpo na nini ezomata nayebi te mpo na nini bainspiration yango ezoya ta mosusu place oza eza ka na yo mivanda sala examen de conscience loba nazonga bien nazo mateya oyo nasepelaka po famille Muwemba namoni mavala Muwemba Brigitte Muwemba Valentine Muwemba po nite Wivine Muwemba ba Muwemba mobimba vraiment ba mado Muwemba na pesi bino mbote bisika boza ba batela mabala na bango donc bakanga une partie Angleterre ba batela mabala bango zo mona pa ba femme douce na pamboli séjour ponza ya mavala na Brigitte Muwemba na kina vraiment ba séjour na besoin le kamalamu po toza le temps à temps tozo sur la paix tozo partager de la part de Dieu. Donc ma kamno c'est ce qui est malam ozolandanga pona nini po bazotosa bazotia la misala au moins la paix moi je me suis pas gagné un peu prière mais au tel comportement il y a des fois tu te poses des questions est-ce que moi sur assemblaka oyebi yo gagner pe mobile now oyebi tant bazolo na bible que prier sans cesse yo quand c'est ta bible prier sans cesse zaka mabolonga kofuka ma oluka musala le oli alerni po bible bi muto amtali na mutoki naye oya rolia ta sa oya kosala ta liate bible mtolobe yango te to ba prier balobi prier sans cesse yo moi si pona yo et là telina yo faut aller à prière evangeli na yo elobeli na yo façon d'être na yo ba mona vraiment que no bonzambe zakati na yo yango pe kosala ke mobali na yo attaque ndaki azonga amona vraiment changement mais yo mobali mo so ke na prier mo mobali azana moko yo zana 10 mais non ndako wana eza malonga te katale eloko esepelisa ngai mpa no mama ntango oloba ozoseka ntango ozoloba ozoseka esalanga mbala moko bien donc toza na kanda te tozosolola na bandeko na biso bazolanda biso mpo tosalaka esengo moko boye na bandako yango tozokende mpo nga mpe lobi lobo kuna mpe bana bazokende bazokende mpe na bamabala batire mpe baleso mwa ndambu mpo ngai nalobaka yango na bana nanga mwana oyo akomeka kofingisa nga akoyoka ye moko nga na osala Joanna la femme sage na kati ya Paris babi Carmel Carmen Mulumba na kati ya Suède boyoki mateya Fanny Katale asala kaki chochocho na ndenga na asala kaki chochocho na nga nazobakisela bino ka mwa mungu mwa pilipili na maloba pona esala mwa bien mama loba parce que conseil wana ekozala très capital pona biso nyonso na mitie na nga mona kati mama top bon ebité obongisa yaki bango susu nini po lelo tozaka na kati ya ndako lelo ezaka ka ndako chambre salon cuisine elingi koloba te ke mama bongisa kaka chambre salon surtout pe cuisine nyonso to te tant tozoloba ndako na kati ya ndako cuisine ezala kati osisi kolamba msomona lambi banjungu mwindu mama yeba konika banjungu nona ebite na poto bakozala pe nango biso tona manuka na msomi ya mabende odonike na banjungu na ebite na poto bozaka nango ya ndenge nini na ona koma te oyebi yango nika banjungu no penze koma pepe o penze koma ke muta otala elongine na kati ya nzungu na nzungu ekomi lokola kitalatala ezalaka bien ozolandanga esalaka bien makasi wana nazopesa mbote na nga na Jenny Mavinga mama na Zamira pe Ruby mama tika nzambe azongiselo nyonso bayibi yo nayebi ke bakati yo maboko te nzamba kosunga nyonso ekozonga pona nini te igeti lembi antibal
Mama pasteur nasi batuli yango mama est-ce que nabimi libanda naka na kacha makamba nzambe te mama iget na pesi mbote nanga na ye moko mama bijou mama bijou Pierrette mama nanga bondela kapona nga tika nga na tanga pasite mama nanga nzambe apambola yo penza bisika penza ozali vraiment lobo konkolo vraiment ezali ko na mama bijou Pierrette moi si alibalo abenga moi si alibala. Est-ce que yon ndenge ozana olati sakata est-ce que solongola mobile nota chemise auti musala mo ba biloko mike wana tobosa na kango trop or ezaka très important mobile auti musala papa OK moi yeboye moi batandre solongoli ata soko zaki na problème na ye kozela teka atanga komi mbala moko bandi ko tuna ye non olongoli moi chemise moi veste lataki atikali polela bandi okota mupepe moi makolana tana moi otie do tie moi citron bato musuba libale musuba za makole to kaka ozolanda nga makole to kaka kolinga te ba ketchup biete ba chaussure mbai no bimisaka solo tango auti musala yende ngwana ozi makolona otie citron otie makolona eau tiède makolo mbale vandi na wana obandi ko tuna e papa boni musala le kaki bien tango mususu azaina ba problème na ba collègue tango bandi ko consoler wana moi lisola muke na non eleki bien eleki moi bien quand ngezala ka papa yo ki mabe papa mesa yango kende ko lia ozolia na mobali na yo ozole na mobile no lati moi sexy mobile aza kolia aza kotala yo moi elengeza kokota ka bolingo peza ko mataka wana ka kilote to peji pa mukie o lati moi eloko mukie pe okolata no pe moi robe moko be koso me kosa ngo polele mouvement transparent oza no pe ka na tenue dada mais o tia ngo ka po eza na ngo pe pa mukolo nango problème eza nango te ozolanda nga fani problème eza nango te mais surtout o mona o vane wala mo chérie zela OK kozole mai mois de mars wana yango nde papa zela kate ba ujana malongani ba ujana bazana ngo ulelu malongani neza ba ujana o mo be papa auti kuna na ba obazali banda mboka auti kuna aye tango ayebo akuti mo ujana tikeli yango tala maka batala boye mazembe kuna lipopo batika kate amoni ne bango sko ba osela basanga balende bango ba osela kigodo na bango tandis que ujana koto atiki na nzamba sunga mama moi de marche mo lati moi la mama ko eza climatisé donc polele boye mais ozano kana moi tendi dada na obeti moi tour okola tapé moi kilote na muke moi body na yo ka pamba ndengwa na kaka obeti moi tour et ça la bien papa za kolia za ko sepela o mona papa ke musala rêve na yo kaka azo rêve ka yo ka moyen mona libande ezate po na ndako déjà amona ka ya bien et puis azwaka ya bien verdi ko yo ka ozolandanga ezate bato mususu ko mona ote nga ni alanga oya munene nga lingala nga rien nzungu nyonso ezana ki fini kunango ezo dépendre kana manipulation soka yebi ne ko manipuler que ça soit degré nango maman o sepela po mesana nango boni boy ko za chel o kene ko ponaka ba gros boni boy zala mwasi et dépendre ka tende nzamba sala mobile mbai na tayi na ye eza ndenge nzamba sala yebake ko zala bien po nzambe na sala eloko mabete ozolandanga nzambe na sala eloko mabete fin de compte okomesana pe okomona ke oui azalaki lokola sapato na les problèmes à manipulation soko moni papa yebite la kisai wana to koyeba ngo prochainement na émission oyo koya to yeba ba papa pe ba erreur na bango mingi muto mususu mona kaza lokola kaka plan lokola cheval te to côté o pe papa prochainement to l'action que non yeba ka pe ko komisa mama yeba ka koyeba ke mama na mosi na ngana zana ye alingaka nini akoma ka wapi po akoma esengaka ndenge nini yango nde salaka peke evans po omona mabala muso mwasa koma ko dégrener libanda ta muso ba gaffe pesa ka ba papa emso atondaka emso atondaka na ete papa le emso azane koboy fatigué maman koka o mais maman linga koma na 5 ah siko wana il faut to luka peto yebisa na ba papa ezalaka nini au juste je crois yango na mama baloba kaka epwa bachaka kichochocho epwa babi epwa na ba mama epwa na basi donc bizaleli ya ba mama donc nyonso ya ba mama en tout cas mama top azana pona bino mutu nyonso za na besoin conseil lisu ya katimini mama top azana mama top mingi ezana ndeko na ngai Raoul Tono le prince de diamant couple ya Raoul Tono le prince de diamant yena moi sine bazaka na bango bien mais camarade na ye abeta moi lisolo lobi moi sinanga mabe moko azanga eza tendresse donc azana tendresse azatendre ta mukete baloba bongo ya tendresse ou bien tendre moi ça attendre te voilà pour nga moi français koko ça
baseka kapo na ebite na seka parce que na kanda te na ande na sengo parce que Mathieu ezo tala pe na ngape longo et tala pe na verdict yo kape na yo et surtout na yo pe Darby Matuka les couples en noirit et tala binonyo so ma top par rapport ya ndenge kozana tendre wana ezanga même na mbetu même na kati ya foyer boyo mona penza ke non eloko wana ezo manquer ka na kati ya mais eza ba erreur grave na pesa nombote na ngana Gisèle Monzamboli merci Nzamba pambola ona ba cadeau na zwa ki vraiment nzamba mona yo Mayaya Françoise Vita na États-Unis Mayaya Françoise Vita ba bisous vraiment Mayaya bisika oza vraiment nzambe na lola apambola pona nite Och Angesaka papa na Medi Miriange Dedel pona nite Emmanuel Wato ba salutation na Afrique du Sud bisika bozali pona nite Blaise Nzinga na lingi bino mingi moi so ya zangi tendresse c'est grave eza grave. Moi, s'il faut avoir tendresse, mon bal avant d'y bonner, par exemple, avant d'y naïe boyer, moi, s'il faut y nous Katalé, tant bozo lingana bolo, faut y point faible. Moi, quand le col a moussou, boyer, banaraba point faible. Au début que mon bal n'aïe, pour comme on a dimension, ils ont 5 place boy. On bal non. Na bolingo sonné à la raté, asa mon bal d'inayo, bimi ça be fort. Kolinga to bima lokola mutu oyo oyeba nanu makamte o bakuta yo dejo kenda wenji pozonga ozolandanga donc bimisa be fort ba sentiment peut-être o bako balé peut-être sa vierge to lobana moi terme peut-être o loba yebite mais yo kenda bakuta yo dejo kenda wenji ozonga mais siko bimisa be fort yo salaka leo za okay wendeti leo zo changer ba $100 ba $10 olingo bima mwana malamu pa muninga po ani obie mwana soni yo bongo na ye donc il faut pas point faible mon bal to solo ba peto zo sekaka po e ana ngo bien po to lo ba ke to ana kanda te to solo ka en famille ye ba point moi si faut ba point faible mon bal na ye ba ke mbai na nga alinga ka boy mon bal nga za ka point faible na boy mon bal nga na sala ye boy nde yango bo mema maka tendresse c'est très important pour aimer ma mutuna dimension de façon que mutu et se permettre ce que à côté en action pour tendresse c'est ce que ça te mutu côté en action de tendresse on te met maramutu ozolanda ba caresse ba tendresse ba biloko moko ndengwana ezo marcher mutu a commis na dimension et permettre mutu à sala o yazana besoin ko sala pe au sepela c'est ça puisque ce que sepelité à quoi sert to vaina libala ngo il faut moi so sepelaka mobali pe o sepelaka je crois prochainement to ko lobela siko ba makamwana o eko senga absolument ko la to ba ko ya couple wana ya rapport wana je crois nzamba sala biso ngolu prochainement na émission to ko sala to ko expliquer poto yeba oyo nini esalaka ke ezo sa biso ba erreur na bandako yango mabali ezo vanda na kimiate. D'accord. Maman wa to le temps to continuer moi question ngeza ki moi mais lelo na ye na kutio nzoto makasi nzoto kolongono siko ça va chocho ndeza toujours mboka nanga na kozangisa teke na lobby to lobby makamoko ya malamu to ko taper na makamu susu ya côté moi ça va mais nazo za kisa bokoko nazo kisa bokoko mais mabe ezala kipo pese yango babwakela kinga ezaki ya ligorodo mwende nzoto eza yo beba eza ya ligorodo mama ngo azosesanga bi ezaka mabe ezaka penza po mutu akufa nayebi te mutu yango asalaki nga boye nasala ye nini naleka na nzela mutu te nalinga mobala mutu te banda mpe mateya ya bamama vante ke na kati ya katimini mutu asiliki mpe abwakeli yo bon nayebi te ye na nzambe na ye quand même nasi nalivraki ye déjà pa nzambe bandeko nanga mpe basoutenir nga lokwa mami nzungu na baprière bandeko basoutenir nga na baprière baza mwa ebele pasteur nanga mpe awa tozobondela nzambe na ngolu na ye évolution vraiment tozokenda biso bien mama merci ko mama top elo nini ezosala est ce que bozoluka ko découvrir te to mpe ko détecter baninga oyo bazo kobwakela bino maladie te parce que kote oyo yo babwakeli kote kuna Thérèse ya déjà plus de 5 fois yo kote déjà ebandi oliso pas en plus ya mabe ya ligorodo est ce que par rapport ya wana nyonso boluka nde nini ya kosolola na concernant bato bazobwakela bato maladie te parce que moto mpe to yebe ndeni ba maladie ezaka spirituelle tinayebi te nga na kotaka na ba détail wana te nga nazwaka na livrer pa nzambe po nga na yebikisi te nga na yebika nzambe oyo asali nga na yebike malédiction sans cause et annulé sans effet et touché na ngonga je souffre
Ok, je souffre vraiment. Benda penza, je souffre. Tota maman, ba mona penda maman deni na komi. Donc je souffre vraiment donc au Kwanza chaque fois. Kwanza na sala au moins 7 ou 8 mois na parola sur mafuta te na sokola na savon te. Selon règlement ndenge ba yipsa kinga. Donc na so paraka ma ya mungu na so ma ya mungu na o nani huile d'olive ba sambelaki. Yango nde après na so parola ba kisi ba séance ces matin soir. Tu vois, Nzambe apambola ye soka moi subie mobali na tiki ka na Nzambe. Nga za un problème na été. Sauf que nazaka envie. Nzambe a permettre na mtena kufa. Nzambe atikeli enzela te azaka na ngambu na biso azo sala pe kande to solo laki. D'accord. Ah eloko yo bomangande pa mama chochocho Fanny Katalea chochocho ndembo kananga epwa. Donc eloko ezo sepesanga mingeza mama zo loba bambongo. O bakisa bokoko nga tel meza ya makasi mingi ezo senga bambongo il faut que peut na lecture na kata nzoto nanga okolela. Okikolela oyokelanga mama nazala na suscité na suscité babeti nzoto beti molimo te. Voilà. Mama soki ke mutalobi lelo oyo atindela mama top eloko mama top makolo minene ba singa Fanny Katalea yo motuna Katalea na yango eti na chose kamera menzola na chose 40 na mo sambingati tamso kimbangala nga mto esala bango zuwa na moi sambinga nata kimbinga mama so bien papa mo lingo tina na ningi ba harmonie mikolo ya onde mtana tanta la radon ba harmonie mikolo esala na ba mama o amona ke toucher net mama niota asalo baiki osala nga mo kadon nzamba pambola bana nga semeno to bandi oyo abana nga mama to perozanga te nzamba pambola e donc soko moniko lingo soutenir nga peut-être nde ba ki sezo senga ba mbongo chaque fois obenga kana plus 243 plus 243 9 93 60 66 27 ou bien à plus 243 84 237 15 ba numéro na ngambale yango wana na rozanga te ko lobalilo ba mo pa nzambe pona oyo bimise. En tout cas dédicace na ona ba yayo na pesi mbote na batu mingi balinganga merci na nzambo atikeli na nga souffle de vie wazo bundelanga nuit et jour. Na pesi merci na papa Chibo Chiboabo. Papa merci pour moi pour la considération oyo ba film na biso ba émission na biso vraiment je crois que bato ba Kolanda pe ba rosepela nango to ko ba vraiment de tout et de rien de kato solo la ki. Merci papa na Chibo Chiboabo mais et le moka papa na bandi film était bando pour metainga. Na bana te ti sikona yebi que papa to ko banda. Merci na ba fan na nyonso balinganga. De loin ou de près na bo balinganga te ngana ninga bo balinganga te po bozaka ba marche de pied ba marche de pied po ngana mata bazaka peza ba marche ngana zo mata nzamba pambola mutu nyonso oya soutenanga de loin de près o nyonso yo ki pe souci ya maladie nanga o nyonso ko soutenir ngana prière morale finance nzamba pambola bino vraiment bisika bozali donc je crois nasi na l'opinion soin nasi na l'opinion so vraiment nasi na pesa epé bango bambote déjà donc bisika bazanza mba pambola bino so na bosani comme mettre chance moemba nzamba pambola yo na finance na yo vraiment otikaranga te à chaque fois mavala moemba Brigitte moemba merci vraiment nzamba mona bino botikaranga te na passe topé na bisengo Aminata Ndonga la bile vraiment wana bazayanga mami nzungu ya Antoine Nzungu vraiment pour la nité get lembe antibal na bosani te moko Gisèle Bomonzamboli. Merci beaucoup. En tout cas, merci na mate ya ba maman émission o ezabongo e bandi moko na lelo na kati ya Eco RDC ezabongo présentatrice tango ezaki bongo Fanny Katalea fille chochocho mboka na ngai na lobi bongo ba mbote belé na mon général des fois ba bi ba pesaka mon général des fois ba mbote belé et pourquoi pas ba bi ya wini musheni koda mboka mon vieux ya yo yangwana ya wini musheni koda mboka parce que ba bi ozaka toujours koda mboka malgré libanda mboka mais ana kata kin na libanda na kata wa koda mboka ezaka toujours na respect na kata mboka nyoso koda mboka sala ramsa nango et pourquoi pas babi maman Brigitte Nkongo motema papa Willy Nkongo et pourquoi pas à ma maman chérie maman nanga Tumba Kabanishi et pourquoi pas na famille Kabanish Mobimba Adolo Kabanish Aimé Kabanish Maurice Kabanish Constantine Kabanish Binonio Sobambo Tebele. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission, c'était bien
émission ya mikolo oyo ya sika oyo kopesa elengi na ba maman oyo kozongisa lisusu ba bolingo ebele na kati ya ba maman po ba ujana bazwa place te to na besoin ba ujana bazwa place te to na besoin ba maman na biso ba maman babi ba maman bo kitoko wapi babi ba maman Eco RDC zande po na bino Eco RDC zo memela bino ba solution na ba partie nyonso na ba étape nyonso na catégorie tout Eco RDC zana pour na CP Sabino et surtout mingi na sima caméra zaki verdict yoka ba verdict 24 mise au point babi mise au point en tout cas verdict merci na mama top o azaki na biso andimi kozwa biso to zwa tant o nyonso hein mama di mama tala niveau ba mama ba sebele mais est-ce que mama di mama ni mama donc mama za mama voilà tala siko niveau merci nous sommes arrivés à la fin de notre mission mbala sima tokutani bongo soki na bina loba bongo te koza mabe makasi na bizumba et pesa meli na Eco RDC mobimba et surtout na mama mama top ye moko lisusu bizubai soki na kosukisa na koloba bongo libanda na Yesu bomo ezate bye.